Eh, mbote papa. Ah, toza. Toza na Lemba. Mai ezobima boye likambo nini? Tio moto epasuki yango wana toprofite toye kotoka mai awa na tio ndenge epasuki mpo toza na mbongo ya kotokela mai te yango wana naye na base na ngai naye kotoka mai na ngai na tio nde namoni tio ndenge epasuki bongo yango wana tolingi baya kobongisela biso tio ndenge epasuka boye bamatisela biso mai ntina likolo mpo mikolo oyo toza na mbongo. Awa toza na commune ya Selembao na avenue Sonabata. Mais tokuti mai ezopumbo boye ekomi jet d'eau to nini? Moyen te papa, biso ya mai pasi tolamukaka ba 3 heures mpona kotoka mai. Tocomprendre te tuna reside ezobanda efongwama a mai mpe ebima te. Na se boye mai ebima te ezosopana kaka a na balabala. Fale baya kokangela biso cupa mai ebima ebima te toka na pasi ya mai moyen te kaka 3 heures tolamukaka 5 heures ekei. Mai yango depuis tio etoboki à peu près ekosala combien? À peu près une semaine déjà. Pardon? Une semaine. Mais est-ce que bato ya régie ezo toboka? Toyebi na biso mpe te. Toyebi te soki bayebi biso bayebi na bango te toyebi te tomonaka mai eleka. Yo koloba nini na bakonzi ya régie ezo bazolanda? Nga na koloba baya kobongisela biso mai ngambo biso wana mai pa tobandaka kaka mai 3 heures 5 heures 6 heures. Fale babongisela biso mai ebanda banda ntongo ti bakoto mosusu ndenge ezalaka. Facture tofutaka mai ekendaka kaka 6 heures 7 heures mai ekei. Fale koma ndenge ere bakoto nyonso ezalaka mai na moi ezobima biso mpe toza na posa tokoma bongo.